naza gigolote naza gigolote naza gigolote Basta. Ezangai, eza blanche te. Moi makasi boy, oluti nini? Eza na makila babetinga masasi. Eza na makila te. Eza nde faux cauchemar. Omoni nini? Namoni blanche alandi ngai nazosenga bapardon kasi aboyi alobi nalekisa ye tan akotika ngai te abetinga masasi abetinga donc ti sikoyo ozoyoka pasi yango ntango ozotuna nga nalobi naza na makila ezobima ngai awa. Makambo eza makambo molimo yebisa yango mokambi eza makambo ya sérieux makambo yo il faut yebisa yango mokambi eza makambo akoyebisa eza makambo molimo te oyo eza makambo ya molimo te oyo eza nango ndoto kaka makambo ya bakambi te oyo eza nango simple ndoto kaka makambo ya molimo il faut mokambi yeba makambo oyo eza nango ndoto normal ekoleka nango eza kaka ndoto na loti eza nango problème te manevre nasukola nano. Ok, ça va. Makambo molimo. Oyo eza molimo. Pasta. Oui, ozo umela te. Maya moto awa na Paris ba facture yaka s'il te plaît. Te passa eza bongo te consommation. Oh baba banga facture ya chimbunda wa te. Mais nini tozobima? Oh nalobi tozobima te zande maya moto umelaka bongo te. Ah toi na Londres te quand même. Awa toza na Paris maya moto France maya moto facture chimbundu. Bimana yo zala calme vétérinaire, zala calme. Azo comprendre te ba facture ba kutinda na palais mais tala ndenge sikwazo sa masona avant di kuna akosokola à 1h du temps awa toza na France paf pasta ouf même au moto goût manevre azala nanu calme kuna tala kaka maya moto na Paris ici Paris de Lola ici Paris de Lola Bonico autant na Londres te quand même pasta di zala calme moto nanga zala calme.
Ah, Nzambe. Bambila na penza balinga babwila nga. Bapanama oyo. Soyi penza omoni jo avandi na baba oyo. Noko akweli makambo. Lelo nga mo penza na vivre ngo po soyi babwila nga bonenga na suka wapi. Ah, mawa trop. Je voulais comparer aussi pour terminer avec le Premier ministre qui lui, alors ça nous a surpris, mais est parfois dans des registres mais alors totalement... Sur les semences non modifiées, je vous promets que je vais vous répondre, mais pas comme ça, pas ce soir. Mais non, je sais que c'est un vrai sujet, je n'ignore pas que c'est vraiment technique pour vous les donner comme ça de chic. Ce que je vous propose, c'est soit vous me donnez votre adresse et votre nom, en tout bien tout honneur, hein, et je vous réponds, soit ça passe par monsieur le maire, si vous préférez qu'on garde nos distances, une réponse argumentée, mais je n'ai pas la réponse à tout. Voilà, il n'a pas la réponse, hein, mais ça n'empêche pas de prendre la parole et puis de créer de l'empathie peut-être. Que pensez-vous de cette stratégie? Parce qu'on a presque l'impression que c'est une stratégie de communication. Kanam na Moni Blanche atikela kinga message ah bamomi ya poto ouais ouais. Ah, yes. 1000 balles penza. Bamomi na biso ya poto. Et petit toi azolukana comme en Norvège, ya outi déjà on a Paris, to passé tant kitoko. Azolukana comme en Norvège, donc sikoyo nga pedo kite kayute batu bamona nga ba propre boye bayebi kaka naza na doki bakayu, mais c'est comme ça. Musical, il faut toujours s'apologie et vendre. Naébité wana il faut tchala, il faut $10. Bon biso ba musical na to vivaka na ba petit momi hein. Ce qui a tiré là, on a eu 1000 € déjà, c'est bon. On a en Norvège, sans problème. Mais il faut na solango na manœuvrer, on a penza mastananga ou ayambinga, toujours vendane déjà 1 an. Déjà na poto à la kate, mais à sala yango, il faut na solana et masolo oyo. Petit Momi Moussousou Blanche, ma belle Blanche, vraiment. Mais oza ba risque ni azolu kelangana comme en Norvège. Wana penza 1000 balles il faut quoi ça vraiment 1000 balles. Ce qui 1000 balles et quoi na kokende nanga Norvège, pas de problème. Oh, à receper là. Oh, Norvège ango makamba Norvège ezanini. OK, Norvège que sani. Oh. Boni maneve bien kayo ezanini makamba Norvège na joke Norvège que sanini amakamba moli ni oza dokite donc ezate OK Norvège que sani tunangai petit momi wana Blanche tozalaki na awa tellement na sepelisa qui est fort alors dit non faut sikoyo basuite salama na Norvège yango tala kaka makambo wana zoloba awa po atiki message ngai dokete boulot pe ezate donc 1000 balles, ceux qui ont terminé 1000 balles. Calme, n'a aucun nanga sans problème. Aux hommes, on a dit que Bamakambo, lui, au salawa, ils ont normalité. Pour demander, parce que mon minangola,
au kototiki na Londres ovandi na ye na Afrique du Sud tokoloba te sikoyo kaka pona 1000 euros alors petit toi na bengi yo ata so bovandi na ye depuis kala est-ce que ozomona te ke obima gigolo pona 1000 euros gigolo hein obima gigolo awa mapoto nga gigolo te manœuvrer yo zo comprendre te yo za motu na nga petite wana donc ndenga aza wana yende na mama oyo timbi makambo po kote bala aliberaka naza gigolo te mais eza kaka ba circonstance yo yebi kaka tina biso ya poto bamomi yango ya poto donc baza ndenge moko te na bamere na biso ya kala ozomona mais ozomona te ke il faut réfléchir bien il faut raisonner bien déjà na banorvège wana olingi okende eza na union européenne te déjà na poto awa déjà mbila nano oyebi yo te oza kutu ndenge oza wana doki oza nango te il faut réfléchir bien ata soki bovandaki na depuis kala makambo oyo ozoloba oyo est-ce que obosani ndoto olotaka ntango nalamusaka yo est-ce que aussi okendaki komona mokambi mais ouais wana manœuvrer wana eza na kaka bandoto mon cher eza na kaka bandoto yakene kaka nango eza na kaka bandoto oyo eza mikili omoni biso toza bamuzikana yango omoni ke no bapeti momi ya poto balelaka propriété moi bogar moi barouge moi crayon otie odécoré corps elongi odécoré elongi omoni bapeti momi kote na poto balelaka et puis basimbaka bien bamere ya poto basimbaka bien donc wana eza yango bandoto ya pamba nakokoma norvège eza poto eza mikili nakokoma kote wana kutu komitumisama te mon cher komitumisama te yango moni kolanda bandoto wana te eza nango kaka simple ndoto nakokoma kitoko makambo eza nango bien bon de toutes les façons ngana sida yebisi yo ngana uti na kayu naza déjà fatigué nazokenda nakotana se reposer oh nasina solo na yo nasina solo déjà na fatigué déjà nakenda ngana pema na uti kayu bon to solo déjà wana yo moko yebi kaka ozomona wana eza mairie na biso mpona kozwa bisi awa oke na coin ozwi droite mairie na bino yangoyo oui oyo ozomona wana eza mairie na biso ya Paris yango wana soko olingi ozwa bis oke boye okatisi droite bafrance ozomona oyo nga vieno shikito nazwa 3 ordre d'équité na mboka oyo France ti ozomona nalakisi yo mairie yango wana nazwila badroit d'équité na mairie ozomona wana mais toujours tozali na bango kaka mayele navanda oyo ati lelo nde omoi makambo yango epesi boye 3 ordre de quitter le territoire oui 3 ya kolandana na ntango asala koza ni atanga lisusu inane nazala libanda ya France mais ngai nazalaki na bango kaka mbamba na bima te navandaki kaka oyebi ke mon vieux retrouva yo na leli yango fort oui parce que etala kaka depuis bakini donc ti lelo mais makambo elobi etouche nga mpo biso kuna na Angleterre ndenge nazalaki na Angleterre pepele chaque semaine
mango elekaka chaque semaine tala kaka bamomi yango circonstance momi mpe azalani mabe te mais bassistante sociale mboka oyo keza kodiabolize basi yango soki ozwi vraiment mwasi mpenza ya bien oza vraiment tranquille vie ebongo eza bongo ndongo olobi soki ozwi mwasi ya bien oza gate na mboka donc makambo oyo omoni kuna yango mpe kaka mpe na France ezalaka mais na France sikoyo mwa kimia ezalaka par rapport au bio bomona en Angleterre te mais ndongo ozoloba eza kaka bon makambo eza ebele mais tokoma na pale tokosolola problème eza te tokepale comme ça todéveloppe toyebaka ya masolongo ndenge tokosala kwa
Solana, on a mon pire vieux de longue date, mon vieux Chiquito, tout à la Marambango. Pour la monnaie, ma neveu déjà, ma sananga, n'enga levé la Kiango. Ah, ma trop, bapoto ango. Moutomo na kaka boy, aso comprendre te derrière basi gigolo te. Ba circonstance à la vie au linga mwasi oyo. Yozo mona ke bosala nzela mais yazo mema kaka na cadre ke azo lokola eloko ne ya kosakanela ba misu basala ba choix ya bien mais ba choix oyo ngai oyo omona momi omona kaka oyo bende doki mais or que zambe makambo en réalité mais ma belle blanche lokola ovantsa masolo atindaka bala wana na tambola Norvège na tambola nano motu pepema po lelo awa nazalaki déjà pas mon ami manœuvre ba un an déjà nakutana na mon vieux nanga Chikuto awa ba 3 jours déjà yango il faut na développer na idée yango total en ndenge nini mais il faut na koya kaka Norvège quel que soit quand des athées donc les athées na kokoya kaka na yebike kola kosunga na kokoma bien na mwana mon vieux Chikuto na cuisine lokola sa makusa Mikil vit passer mobala bien pasungaka mwasi na ye mikili vit passe soki na yebaka kolamba te nde mawa tro ndenge mère aza na voyage soki na yebaka kolamba te nde mawa tro biloko nyonso mère atikaki na congélateur mpe esi evide soki na yebaka kolamba te nde mawa tro biloko mère atikaki na congélateur. Donc, lelo biso moko tokolia loboko na biso moko. Ouais, lelo donc passe ngamo na zolambo. Ah, ngamo na zolambo. Ah, mère la biso diamant noir, sikoya koya kamboy. Ah, esi na video na ngape olamba. Mère na kanisa akoya basemeli ope kosila te. Ndenge nini masolo ya petit momi wana Norvège oyebisenga. Ah, petit momi ana za danser oyebike alingi kaka na koma kuna nde na yebisaki yo mais basta na ngai wana oyo navandaka chez wana oui manevre yazomona ngo kaka no ozala doki te ndenge nini oyo no ozomona te ozobima gigolo momi etu neto dépendre na momi nayebi te nga na kosala ndenge nini yo moni ndenge nini non mais eza question ya kigigolo te soki boyokani bien na petit momi okende na yo okende na yo donc eza un problème te eza makambo ya bolingo soki omoni ke momi yango azovandisa makambo yango vraiment sérieux e aza mpenza na posa mpenza bozala okokende na yo soki eza makambo ya doki okobenda doki ya misa wana okei ozongisili ye plan na ye mpo eza makambo ya vie comprendre eza makambo ya vie na yo soki vraiment yo moko ozomema makambo yango sérieux ke nake vraiment nasala vie na petit momi wana tokende liboso okokende na yo problème eza te mponga conseil na kopesa mpo eza na nzela moko bien. Ah, Chikito oyebi ke il fallait kaka yo oui master na maneza sola bien te donc yo azotalisa o non kambo bado omoni nsima mwasi gigolo etu omoni biso bamuzika na nde kaka yo oyebi tozalaka na baleyo baperiode wana ozosimba babilamba banini baperiode wana donc ezalaka bien mais lelo oyo bato bakomprenaka mal bamona kaka gigolo nsima ya basi eza nde bacirconstance nde motu ezosala bongo mais lokolo opesi vraiment ide oyo encourage nga nayebi ke nakokwea Norvège masolo eza bien ekovanda. Ouais c'est bien mais ndenge kala ndenge ozali koya kozwa bilamba mpona bandule banini na miki eza su bongo te ndongo ozokende travailler mpo ozala bien donc makambo ya bilamba banini donc ekoma likonda donc na miki il faut doser tala banini nakoma moto ya bakilote quoi vieux Chikito kaka bosana na mamba bilamba banini popo eza bien mais mayele kaka
kayu mingi kaka. Mingi kayu. Mais donc ezate ngande donc ezate. Au moins on s'appelle mon vieux. Donc problème ezate. Nanga ndingo iba système. Ozangi na Londres awa ozako betat. Est-ce que ozangi na doc? Yango ana olobi. Donc ya master wana man kaka. Non, donc à manœuvrer. Là, tout ce que le client compte, il y a mon nom tazare ko damango. Oh non, bakati na ba facture. Oh bakati boy, un temps on travailler sans la. Voilà. Comme le menu akuna et puis tout le PC va à Paris. Voilà donc à manœuvrer. Donc à manœuvrer te. Voilà à Londres. Ah, OK. La mister à Londres. OK. Ah non. C'est pas bon ça qui bien te. Kolozali wapi yolakaki ngayo kosala yolakaki ngayo okotika ngai te na pere ni yokolo na ngai Yesu ngai nakobanga te mosika letanga yazali ya kolobelanga yazali na bomoye yazali na bomoye Yesu yazali na bomoye adoration pe makambo eza pasi ya balingi kaka bangu asuma kaka babengi yango louange ngu asuma nzambe moko amona makambo bon tika tosalela bango yango mais bakovivre yango kaka les jours wana et tout. tosali nobina nzambe na ngai nazo préparer concert ndenge moninga boye na église nazali vraiment na besoin tosolola yango mokolo wana nayebisaki tokutana tovanda tosolola occasion mpe yango tovanda na tosolola mpenza na oh sœur na ngai mangoko to yango wana boye te vraiment yango makambo nini oyoka yo eza ndenge ministère nayoki bakomi kobenga kutu na gigolo yango vraiment nazalaki na posa tovanda tokutana tosolola ndenge mokolo wana nayebisaki yo tomonana tovanda tosolola mpenza bien bandi ndenge neti ekoma ti boye okoma na kombo ya gigolo vraiment ah sœur na ngai la mama tala kaka yo yebi depuis baseri wana nga na muzikana ti bozoya kotala barépétition na formule chaka na baemelia ce qui est vrai en tout cas nayebi te soki mokili ekobenga ngai gigolo ngai eza muzikana biso bamuzikana tovivra oyo ezali na nsima bapeti momi tovivraka oyo ezali na nsima bapeti momi mais eza fete na ngai te eza bacirconstance yango yo kolinga mwasi opesi motema bosala vie mais yo azomona kaka neti ozolinga obende kanda mosusu omona baattitude moko bizarre respect eza te ke politesse ozomona surtout baassistante sociale sikoyo ndenge nini nakosala lisusu confiance na basi te ataki mozika nango papa yo moza mobali okolingo tia vino sérieux oluki obali mwasi moko ya bien basi baza na bango ebele we mare na ngai la mama oza na kude kasi la belle blanche azali na Norvège abengaki ngai donc ndenge kaka nazolongwa awa lelo nakokende mbala moko nakangi master na nga manevre epuis natamboli ezalaki ya Londres kuna makambo bongi te oye na France siko na France ekomi susu na Norvège kuna musika susu blanche siko na blanche nde osimba mais sikoyo soki masolo moto aovandisa masolo te parce que mama nde moto asimbaka foyer asimbaka mobali
ata mobali yango aza mobulu ndenge nini aza gigolo ndenge nini soki mwasi alobi avandisa ye akovandisa sikoyo nga nakosala ndenge nini mais la belle blanche azosolola bien la mama yo oza sere na ngai ya kati ya chabwala ya ONU britannique bana mambo bayebi donc nakomona manevre ndenge tozokabwana ndabengaki ngai malobaki akokwesa l'art donc yango nalobaki soki atie kaka numero na ye donc eza te na kotambola pepere ye nde moto avandisa makambo lobi omona vraiment Palestine ok makambo evandi soki aza bien blanche wana alors bovandisa makambo otei na ndako boyokana mpo bo avance boye te vi oyo ozomene na poto boye eza vi ya mwana mobali te lobi mwasi awa na Londres ekomi na France ekomi susu na Norvège est-ce que mwasi ya Norvège nde boko est-ce que mbongo ani te yango nde eza vi te eza vi ya mwana mobali te okomi ntina kombo ya gigolo il faut ça l'effort ulongola kombo wana vraiment mais eza ngai te la mama eza oyo ezali mokili komponaka te balinga kokondane sans ke bayeba ngai naza na doki te naza na kayu te sikoyo nakovivre koma nakosala ndenge nini mais blanche naza koasire yo sere na nga tika mokili ebenga oyo nzambe alobi yango nde nga nazali enoke oyo mokili elobi blanche ndenge aza wana donc aza prête tovandisa masolo nga nazokende Norvège voyage ya costaud voyage ekuba tinde nazonga koto oyo oyoka kaka suite ke masolo eza carré kote wana komitumisama te en tout cas nga vraiment eloko nalingaki tokutana tosolola mpona yebisa yo vi ozomene yango wana te ya kolanda basi bapesa yo mbulu ya kochange basi kochange bamboka olingi kosala te na nsima bato vi ya poto eza bongo te changer soki mokili eloba bongo alors changer langage ya bato luka mosala s'engage na blanche bovanda bosala vie wana ekozala malamu te omoni la mama yo eloko ozokomprendre te parce que baperiode wana oyebaka oyo ezali blanche te aza mpenza petit momi ya mayoto na ntango ya mayoto mpenza ndenge omoni ye wana mais ye mpe ndenge atambolaki amoni ke non arekipere ezali jo na ye mais andimi mpenza kovandisa masolo okosepela vraiment okosepela oyoka sango ya bien naza na nga gigolo te oyo mokili ezoloba nga naza star naza muzikana naliaka lisango yango te oyo bango bazoloba parceke bayebi ke mbuma oyo etela yango nde babambaka libanga naza muzikana naza star naza renome tala kaka pasta luboya ebi kombo ya luboya etambola deja kolanda bambongo wana eza solution te lobi koloba susere na ke sikoyo swisi susu kolanda nini 3000 est-ce que ozomona via na ba 3000 omwina mbongo yango te bongo eza malamu te tia vie au sérieux via mwana mobali ezalaka bongo te oza jik bakomi kobenga yo bongo eza malamu te changer vie mwana mobali la mama en tout cas vanda na yo acerte la mama oyebi ke soki vraiment nazalaka président de la république olingai kozala mpenza ministre mpenza ya éducation te ngai alingi ndo changer ministre mpenza ya éducation na valide yo la mama zala calme surtout grand frère na yo Shikito Mokuba Shikito Mokuba na Facebook akoma Shiko Mosheni Shikito donc abandra kosimba ba forme mais nauta kozala na ekala mingi te ye pa pesa ninga kaka ba conseil oyo ozopesa ndenge ozotuna wana alukaki ayeba pe apesa nga ba conseil mais okosepela na valide acerta la mama acerta donc eza ba même conseil oyo mauvais Shikito apesaki ngai donc nabetaki 3 jours kuna apesaki ngai ba conseil ya bien mauvais Shikito donc namoni eza lokolo ya famille soki mpenza nazalaka président de la république ministre ya éducation ministre mpenza ya éducation enta masolo carré mais zala calme blanche azali ya chabwala oyebi kaka nde mala kosa azalaka koloba na mutu na ye wana bato na ngai na mutu na ye wankovia donc masolo eza carré en tout cas merci à trop la mama yo eza mpenza sere chabwala mingi akoloba eza te mais nakuti bof te boni ekasi bofa
aza bien ke musala okande toloba makambo musala foka kosala yeli ka kolata siko ti kolata eza solution te moi ça au moins ba okante za na mbongo pesa non defa wana zala calme nazokende norva Blanche akosimba masolo tango nakoya calme mais yo oyebi ke kozwa mwasi lokola yo la mama eza ngolu ce n'est pas donné à tout le monde hein yango moni ve penza sepelaka penza donc hein mwasi oyo penza koka qualité nyonso vraiment d'une femme noire femme africaine hein donc eza eloko moko eza donné à tout le monde te yango moni biso ba oyo nano tozwi vraiment ngolu wana te ya choix ya malamu lokola bino boye bala mama vraiment merci à trop na conseil au pesi ngai nayebi ke na kodecevoir mokili te parce que mokili na moment oyo bazotala ngai tala kaka pasta luboya na mokili na moment oyo bazolinga bagete penza ndenge nini quelque soit bakombo bajigolo bakobosana yango pibunya nzambe kopisa mwasi akimia ndi muzuluka en plus oembelaka mpe nzambe t'as vu au sérieux c'est ça ekosimba même bakambi ekosimba bokosepela en tout cas merci à trop oyo nga na nga na biso kaka yango wana bon nakezolo na eloko omela la mama acerta baconseil ezalaka nango mais oyo penza ebokinga penza sikoyo nde naokende Norvège boye nasala kaka faux pas quelle déception na la mama quelle déception na mokili ouais maneve baye déjà kozwa ngai ben namoni déjà que voiture ezozelo déjà kuna ouais ben na oyo nyonso tout nasi nasolaki na yo osali déjà choix na yo bon oza mwana mobali donc na mingi ya koloba te donc voilà quoi oh maneve merci beaucoup nayebi koza vraiment moto na nga tala kaka batango nyonso bainane tovandi ekosimba kosepela ça va eza choix na yo voyage malamu kitoko tokobengana kaka soko miti à suivre ok merci ma belle Blanche wow nalie kitoko en tout cas ozala loboko ya kitoko hein? Encore na lie yango kala oyebi ke mboko oyo Norvège batonga oyo penza bapoto ya solosolo namoni nase repose na mwa moke olanda nga na chambre na mbeto naza wana. Merci beaucoup. À tout à l'heure chérie. Mon amour, à tout à l'heure. Basta. Oyebi oza mwana mabe osali erreur ya kozongela nga. Pardon Blanche, eza ba circonstance ndenge natambelaki. Olekisa nga ta tomelana makila. Oui, nalekisa yo tango yango nalingaki nazongela yo. Nazosambisa yo sikoyo jigolo. Naza jigolo te. Pardon Blanche. Mokili mobimba bakomona yo ndenge ozokata pema. Pardon Blanche. Nazopiblie liwa na yo na internet. Oza jigolo. Nazokoma yo sikoyo. Oyebi ke oza mwana mabe.
nenda yanga nanga bana leba mwana nzambe uri musoko mawakakai musoko mudulu natuka bapandanjira basobashi bakenga matonda sara mitonda nzambe mudulu nanga bana leba pandanjira wai oi chirumbaye yanga nanga bana leba nzambe tuluka kumutama moyo wai tuluka kumutama chisamba chabana beba usamba bantu beba usamba chisamba cheba bajini sara mitonda bajini mianda mitonda nibaka sokoma kwanganye natutulele kuli wewa pandanjira wewa nzambe wa mudulu kangira kumutama bana beba kangira chisamba cheba nanga bangana neba ngenda bangana neba nzambe munyuma mwimba mumitengelelo mumisambo mukuimba wachende katsanga mudolo wabirele babanzele babasanto tuluka kumoko bamudolo tuluka kusanga chisanga cheba tuluka kuwenza nyanda nzambe Yesu chamba nanga bangana neba nzambe nanga bangana neba wamisumba bantu chisanga cheba chisombalelo nihalo matonda nzambe heboronya washuku muritunga bantu nyabashibanga na nzambe beta bachulanga na twela belanga na pwaso wabogana muri bakwishuma dibi na mudolo nzambe litonganye mukwawo wachendelela nzambe ya mudolo wabansantu babanjero babansantu tuluka kulelo nzambe yenza kumyanda Yesu belela kamabanda belela belela Yesu yo chamabanda wamisumba chamabanda Yesu yo chamabanda nakubenga nani musoso yakadiga muna kwe sabiro